fungwami na moni bato ebele na kati basali cercle. Et pendant que basali cercle bazolo banini nous vivons ensemble, nous mourons ensemble. Bazo sepela bazolo parce que na monaki parmi bato na monaki wana na monaki bato o bazo bundisa église pe bato yonga na monaki nakutanaki na ba jeune fille nakutana na bango et que na membre ya famille papa place bazalaki na moni tremblement et bandi ko salima ba bandi ko kweya oya kwei kuna oya kwei kuna oya kwei kuna dès que malobonga na ndo tanga kombo Jésus et pendant que na tanga kombo Jésus c'est que yango bandi ko sala tremblement et salima et singa et pourquoi zo tanga kombo mutu wana akati nesika bino ba frère bozoluka ko bala basi bino ba frère bozoluka ko luka ko kota ndaka mariage ya koloba ke na bala mwasi zo balo yebiete mwasi na uti na monda molili parce que place nga nazalaki na monaki ba jeune fille nazomona mwana mukiko koma mukolo azokoma tantine moko ko donc forme na monaki bassin vraiment pembe couleur à bien donc tango zomona na mwasi atemi na ré de biso bike mwasi yeyo tellement que mibali beaucoup fait la bassin ozomona ke fia na zana bassin okokende kokufa likola bassin tango kokende na deuxième monde écoute kazalaki ne cantine azaki bassin te yango nazoba na bana na nzambe o bazobanga nzambe te avolinga mwasi tout comme ozobala mwasi faut tout na nanu nzambe bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana to ya koloba kenzama boto croyez du wapi bien aimé merci na bilonion stobozola na biso de partout merci na ba o ba soutenir musaloyo merci na pasteur Fez Amisi à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich na filo mukoya motema bivence de homo depuis Londres pe na maman Gisèle luke le motema papa Emmanuel na Boston na maman na biso mami mbunga motema papa Blaise mbunga na Suisse bonzambe na bonzambe Yesu nde mosuki si bien aimé dans le Seigneur les mal ne triomphent jamais toujours na kaga ko informer bino na émission la bien rien que la vérité beaux vraiment toujours connecté peut concentrer parce que émission le loba à moi révélation à moi mingi beaucoup sepela makas et longo na sœur maman Charlène na papa Richard OK boyebi très bien shalom l'homme de Dieu shalom papa ça va papa oui ça va en tout cas to sepe sunne to yambie to zongela yo to zali pena maman Charlène shalom maman boni. Oui, shalom, bien, très bien. Vous avez bien, ça c'est vrai que vous avez bien, bandir bazola na moi liloba. Liloba nange zake et pas bana nzambe nyonso. O bazo salela nzambe na busolo. Ba continuer ka ko sala nzambe na busolo. Parce que ne tozo vivre na mokili oyo bitumbeze belé, ba makambo ezebele oyo tozo vivre. Ezo singa ke na mwana na nzambe o aluka ka nzambe na busolo. Asalela eka kalolenga zo salele wana aluka ko dévouer nzela mususu te parce que ezana ba jeune belé bazo salela nzambe na busolo ozomona peut-être muninga moko ayi ayibisi po mata peut-être ou bien opesa ka message bien ou bien po mata okoma na ba niveau élevé ezo senga to kinenzela boy ou bien ke simba likasa moko boy ou bien tie likasa moko na lolemo po banda ko sakola makasi wana eza malamu te po na bana na nzambe. Et le goza malam pona bana na nzambe zaka vie de prière. Soki osambeli nzambe na bozindo pe na kosalele na busolo zotambola tout droit. Nzamba mimoni saka pe asalaka. Merci beaucoup maman Charlène. Avant que tozongi la papa, ozaki na vision mo ozwaki mekana ko bete biso ngo. Ezaki ndenge ezaki mukoni ne c'est passé ki ndenge. En fait vision ne c'est passé qui ezalaki lundi. Ezalaki lundi. Et pendant que na lalaki na butu il y a des fois na sepela ko lamuka 0 et pour na sambela et pendant que na lamuki na 0 et na prier qui pendant 1 heure du temps na yeko lala dona lo bana lalaki te ke na lala et pendant que na bande ko prier ne na zaki ya ko fukama ne na bande ko zwa vision ndama bande ko talisa azande ko talisa ngani nazomona mutu moko yeko zwa ngazo ibisanga ke tokena ke no l'action makambo ezoleka na deuxième monde na minute et pendant que na ndeko lobanga na bi pourquoi pour l'action ngai awa yo zolo bomi manga kuna lobi ko banga eloko te toke yo zana ngai longo et pendant que to bande ko kene na mutu wana na monto se retrouver na kati ya zamba et que zamba ngoto se retrouver nango ezaki bien clôturé na ba brique mire vraiment moulaye mais ezaki na portail ya noir et pendant que to komi na portail ya zo ibisanga ke yo kota na kati kuna nde makambo eza
Nenga na bandi ko insister nga na bisete. Toko ta biso mbale parce que yondo yo kozwanga na mona mambezo le kana kati kune pourquoi que yozo tina nga na kota ngamoko. Abisinga kota elo mo elekila ote. Na mona ki portail wane fungwami et pendant que fungwami na moni ba tuebele na kati ba sali cercle. Et pendant que ba sali cercle bazolo ba nini nous vivons ensemble nous mourons ensemble. Bazo sepela bazolo parce que na mona ki parmi bato na mona ki wana na mona ki bato o bazo bundisa église pe bato yonga na mona ki nakutana ki na ba jeune fille nakutana na bango et que na membre ya famille papa ya papa Richard pe bazaki na kati et pendant que nga na bande ko kota ba bisi bazolo ba nini tala kutu jeune fille yango yeyo tozoluka na papa Richard yeyo Charlène yango yeyo moka ye ko mitika yeyo déjà tozo récupérer nga tuni bango o nini elo sake bino bozwinga sikona tala sima muto zaki na ye atalinga ebisinga kende nga bisi nini elo sake bino bozwinga parce que ngai moko nde na ye bino bozwinga ite après na boaki misu na moni na nzete bakangi photo ya papa Richard oyo basalaki yango sous forme bashi bakangi photo wana na photo ya mama Sylvie alati robe moko eza sous forme soirée akangi na mesha mutu na moni photo wana basangisi yango na photo ya papa Richard place moko et pendant que na bande ko répondre bango nazo isa bango ke eza lelo moko te ke tindi bino ke bino bokanginga parce que nga na yenga moko bango bazolo boye yo moko toyende biso nde batumbe tokanginga si bokanginga te na isi bango pourquoi boko bongola mutema te bola na nzela ya nzambe pendant que na loba kaka nzela ya nzambe place bazalaki na moni tremblement et bandi ko salima babandi ko kweya oya kweyi kuna oya kweyi kuna oya kweyi kuna dès que malobonga na ndo tanga kombo ya Jésus et pendant que na tanga kombo ya Jésus c'est que yango bandi ko sala tremblement ne salima ba esinga et pourquoi bino bo pourquoi zo tanga kombo mutu wana a kati nesika ngana bise pourquoi bino boko bongola mutema te bola na nzela ya nzambe na yeko mona na deux jeunes filles na monaki baza membre famille ya papa Richard et pendant que na moni bango bazo bisa ngabi yonde mutu zo pesa Richard mutu makasi ngabi oh ngana pesa mutu makasi par rapport à nini alobi ezayo pona nini banda bo bandaki ba prière bo bouger bo prière ezaka yonde mutu zo pesa mutu makasi ngana bi ozolo bakutu teka ta nzambe ne mutu zo pesa mutu makasi donc so na tenga kombo wana tremblement bandi ko salima dès que balobi ke ba s'approcher nanga bango nyusu parce que bazaki belé bandi ko s'approcher ba ya ko simbanga donc ezo se retrouver ke balinga ba simbanga donc muto aye pena kanga boymen ezo bima te ka zo simbanga na moni mamoko puissance moko repousser bango musika nanga siko na tikali kaka na katikati nde ba bandi ko loba moko na bango alobi wana pe tozaki ne kuna na église ya mobali alobi boy alobi yo zo sakana parce que mutu na mina zono peso azopesongo yanga bisi oui après moko azoloba ya moi jeune fille moko azalaki papa Richard mama na ye azoloba maman azalaki papa Richard azoloba nini ke alobi yo azotanga kombo na ye azoloba ke yo ebike banguyanga na pesa yo leki makasi banguyanga na pesa yo eza makasi eza na moyen o nyonso okoki ko détruire gradi wana za mona papa Richard aliboso okoki ko détruire gradi parce que gradi wana azoluka kokota na banzela ya basi et pendant que bandeko lo bonga bisi bomonte ke bosala eloko te c'est que nyonso bino boloba awa ngana kindolo bango kuna ene lo mote za caché pa na bino oyo bino bozolo bakenga na kokoko bomo c'est que nyonso bino boloba na kendo ebisa bango c'est que za lokola bopesa biso mayele moko boye te ba ndenge nini ya ko salela bino ndenge nini ya kotambola bino poto détruire bino mba moko ebisi ngai alobi ngai fona boma Richard na boma Sylvie na boma na yo so na bomi bino misato wana nde mutema yango esani ekokita mais siko pona gradi waza mona papa Richard azoloba ke photo boma gradi akoleka na nzela ya mwana na muke akoza na ba 6 ans siko mwana wana na monde ya ténèbres aza kitoko jeune fille moko mulai yango nazoloba na ba jeune fille ba tonton oyo zo moni ke na moni mwasi kitoko atelemi na rue de bis oluli olinga mwana moko ya 6 ans yo peut-être moni kaza mukolo kaza mwana moko ya 6 ans bino ba frère bozoluka ko bala basi bino ba frère bozoluka ko luka kokota ndaka mariage ya koloba ke na bala mwasi zo bala oyebiete mwasi na uti na monde molili parce que place nga nazalaki na monaki ba jeune fille nazomona mwana mukiko koma mukolo
Azoko ma tantine moko ko donc forme na mona qui bassin vraiment. Pembe couleur à bien. Donc tant aux hommes na moi ça termine arrêt de biso bi que moi si yé. Tellement que mi bali beaucoup fait la bassin, aux hommes na que fia na zana bassin. Oko ke ne ko fali ko la bassin. Tango ko kene na deuxième monde ko écoute kazala ki ne cantine zaki bassin te. Yango na zoba na bana na nzambe o bazobanga nzambe te avolinga moi surtout comme zobala moi il faut tout na nzambe. Soko tuni nzambe no yeba na ko bala moi si ya malamu. Mais soko tuni nzambe to ko kuta na mwana 6 yo monieke mama mukolo nzoka aza mwana muke. Et pendant que na bande ko mona bongo bazoloba yo ningo koti ya ko bimatenga na bi oya zakati nanga azana nguya ko leka bino. C'est que bozana puissance mon côté oya zakati nanga eleki ya bino. Na tant que pendant que na bande ko isa bango bongo bazoloba na ngai ozana pouvoir nous amukie. Siko yo moko lobite to zwambeli to chube na ninga musika parce que na pembeni boye ezo sala te ke to bomae siko moko azumbeli ezaki sous forme à baïonnette et yé pena mulai makasi siko ba salansango avec moi tant balingi ba chuba kaka boye na moni mbeli wana et se tourner ezongeli ba moko c'est que soko za mwana nzamba solo bitumba nyonso ko yana ba forme nyonso nzamba ko bundelawo zamba za wana pepo na kolongisa yo wana zobeta sete na bana na nzambe ya solo soko za mwana na nzamba solo olukaka nzambe na busolo yeba ke ata monde ténèbre telemi na ba forme nini nzamba lolo bayeno akoyeba na kotema pona kobundela yo et pendant que muto na bandiko lakisaka makambo na yebisinga sikoyo bima na yo na yaki kolakisa yo pona otala ke bitumba oyo etelemeli bino parce que bakoya na forme nyonso bakola telonga jeune fille bakola telonga papa mobimba bakola telonga mwana mobali donc bazana forme nyonso oyo bango bazotambola nango pona ko utiliser parce que muto komona ke na moni mobali ya bien na nzela nzoka za mwana muke parce que na moni ba jeune garçon de nako akoza ba 12 à 13 ans azokoma tonton bazo transformer bango azokoma pena ke tonton moko mona nzela ba jeune fille mona ka na moni bon tonton na nzela alati veste alati kitoko ozo craquer o eza baguna nga na lingaka baguna yo okende okuta na baguna na monde ténèbre ozo mona bana na nzambe to salela vraiment nzambe na busolo oya banga ka nzambe banga nzambe oyo nano bandiko banga nzambe te moma yango yo banda kubanga kombo ya nzambe et pendant que nga na bimi na kati ya lupango wana na se retrouver libanda na tali mamoko likolo na mona ka mutu akiti na kati na bango azo isa bango pourquoi bino bo inviter ki mutu aboye kati nesika oyo après na moni babandi ko beta bango film abandi ko beta bango abeti bango siko yazoloba mukolo ngai na kokuta yo ona siko akitaki azena maseke ana maseke yene siko ndeko abi mukolo ngai na kokuta ona distraction mukolo na kokuta oza libanda ya mutu na bino na nenga na yeba na ko récupérer et ko récupérer nga na récupérer ezaka pona bomomba la moko nde na yaki ko lamuka na telemi na bandi ko pesa nzambe merci par rapport à la vision oya talisa kini. Merci beaucoup maman Charlène. Poser na elo ya robakisa par rapport à témoignage à sœur. Eloko ya robakisa eza bande ko baye bobo. Eza na eloko mo sera bosani parce qu'avant abima nzambe yebisaki ye alongola ba photo nyonso ya monaki ezalaki photo na ngai photo ya madame na ngai photo ya mobali na ye ayaki komona pe ba maboke ekangami na ba maboke wana bakomi bakombo bato ya yebi na maboke wana bakomi oyo eza na kati richesse ceci cela ayaki na ko pasula maboke nyonso wana alongoli yango avant ayeba na kobima. C'est pour dire à nos frères et sœurs qui nous écoutent tozo sambela nzambe le monde de ténèbres ezoluka biso photo yake komona kuna oyo ya ngai eza bâche oyo basalaki ya joyeux anniversaire batiango liboso ya lupango ya église et lokola elalaka na porte wana bayaki bakangi photo bamemi yango na deuxième mois mais bâche au moins etikali place nango liboso ya église mais ye akei ko retrouver yango c'est que bayaki bafotographier bamemi yango na deuxième mois pourquoi bafoto wana bayebaki na kotia yango ndenge wana eza mpona kolakisa na bandoki nyonso ya bato oyo tozolukisa bango
de telle manière que ndoki nyonso akange elongi wana place akomona elo na nzela aluka moyen ya koyeba na kotia loboko likolo na yo. Mais soki ozali dans la faiblesse ndoki akoyeba na kolonga yo. Kaka pendant que tous la manifestation il y a 2 semaines, il y a célébration, il y a 50 ans, il y a anniversaire, Nangai, il y a 22 anniversaire, il y a ministère. On a commis dans l'église. On a bien moi dans sous parmi nos besoins mais on prend la délivrance ya kindoki. Moi na ya zolé. Ozolé nini pema nazo kapasi pema oh. Na âge na yo moi na aza à peu près 8 ans. 7 ans 8 ans. Pema ya nini? Ono yo ozoya na boulangerie. Ngana telemaki wana bayibisa ngai ke na chuba yombe mbeli ozole. Mena naye alingi ko chuba yombeli mbeli wana balukeli ngai moko echubi ngai mena poto wana ndezo sala ngai pasi nazoka étouffement na seki. Mais tout ça ce n'est pas par notre force. Mais c'est parce qu'il y a quelqu'un qui nous protège quelque part. Mais azo pas télébiso pourquoi? Ce n'est pas parce que seulement tozo salelaye, mais c'est parce que nous marchons dans la crainte de son sein. Non, nous marchons dans la sanctification. Mais ceux qui tout quelqu'un accent, ngana sala la kanzambe, ngai na sambe la kamingi, mais bobangi na nzambe ezate to bosani yango, bakoyeba na kotia loboko likolo na biso. Mes frères et sœurs, il est temps tout le kanzambe, il est temps tout persévérer katina bonzambe. Il est temps tout le kokende muskana bonzambe. Et ça la kanga passe lelo. Tant on a zo mona bana na nzambe rozo sakana na bonzambe. Bana ya satana basakana na bo satana te ya. Bana ya satana même Yesu yo moko lobinini. Bana ya satana bazali prudent koleka bana yanzana. C'est-à-dire quoi? Bana ya satana bazoka conscience. Muto kota kindo pamba te. Mutu akendakanda kwa nganga pamba te. Mutu akotaka magie pamba te, mutu akotaka outisme pamba te, c'est avec un objectif. Mais c'est comme que les chrétiens toujours qui sont dans l'église par habitude. Les chrétiens qui sont toujours dans l'église parce que frère Alvin a invité dans l'église na bango, alors tu yoka na kana soki na geite akoya ko mona ngoma mabe. Na yebe na kangami na église wana na komi na ngako kende mais nazana objectif mo koteka na église wana. Nazui yango lokola lié habitude hein. Na yaka na biso to sali 2 heures du temps to yembi to sambeli to zone. Mais dès que je sors nazongeli vi na ngai ya muta vi na ngai ya milangwa vi na ngai ya kindumba ya moyibi ya makambu nyonso ya mabe ona sala. C'est ainsi que ebele tozo kufana Bible na maboko na kombo Yesu na monoko tozo kufa tozo échouer na Bible na maboko na kombo Yesu na monoko tozo échouer. Mais ce qui te comprendre désormais que to batela Yesu na motema kombo na ezala na monoko Bible ezala na maboko nous serons plus que vainqueurs parce que Nzambe azali na biso. Nzambe amemaka Ezekiel na o ezali vallée osma desséché et amemaki pêcheur kati na enclos wana ayeba na komona bato oyo toyebi bien na monde physique amona ba activité na bango amona pe mobongisi na bango likolo na biso pe Nzambe ayeba na ko utiliser ye asala ce qu'elle pouvait faire avec elle. Mais nous devons continuer biso ya koyeba na kolinga Nzambe wana ko sambela Nzambe wana to koloba te parce que Nzambe a pesi biso victoire to kota na légèreté te ke nazo yisa mandoki une chose bozola na ngai yo occultiste spiritiste sataniste bongo la motema njimele sokola nkono mpe mobikisi yo mwana na Nzambe oyo zotanga kombo na Yesu mais olingi kotika masumu te ozo misali la mabe parce que Satan a utilisé inutilement na moto ya signé pacte na Satan a mbongo ebele na yo moto Satan a utilisé okaka po na masumu ya mike pour servir bino son alife mais ba o ya Nzambe ba o zoluka sanctification na motema mobimba tozali bénis sur la terre tozali balongi sur la terre et vie éternelle les amis abiso papa na éviter subir. OK papa au beta pe lisonné que babwa ki AVC ya
ya kindoki nzambe abikisi yo lelo ozali normal mais bazoatake yo toujours pour la santé eza na bamaladi mosusu papa ekomela biso na santé na vie ezaka teke mingi nanga nde bakisi nde ekobikisa yango papa maladi eza na origine misato origine microbienne c'est-à-dire soki tovandi dans un environnement oyo eza pourri microbe ekozwa biso me nzambe eza na capacité ya kobikisa yango kisi mpe ekobikisa yango eza na maladi oyo ezali nsima ya péché yesu azobikisa motu après une semaine ayebisi ye kende me kozongela masumu te pardon olingi oexplike c'est-à-dire que maladi wana eyaki nsima ya péché motu asalaki nde ofungolaki porte ya maladi et ezali na maladi oyo ezouta na bapossession de démoniaque c'est-à-dire quoi un démon avandi kati na nzoto ya motu et présence ya démon wana ezwi forme ya maladi songo ozo comprendre par exemple eza na sœur moko azali banda mboka tozosambela na ye alobi alotaka ndeke akoti ye na mokongo et depuis temps wana ayokaka pasi eloko moko nete ezotambola na mokongo na ye ozo comprendre papa mais er esprit se manifesté kati na ye eza oncle paternel na ye ayebisi nga alobi nakota na nzoto na ye sous forme ya grand aigle nde biloko ye ayokaka wana er tozosambela na ye ayebisi ngai keno tobengani baesprit ayebisi ngai keno azoyoka mpo na mokongo tobandi kosambela oncle paternel olobi no na mokongo na ye natya bana na nga wana seke abotisaka ye maintenant bana ye abotaka wana bavandaka kaka na mokongo na ye ozo comprendre c'est que bana ce sont des esprits mais bavandisi bango na mokongo maintenant depuis un temps ye ayokwaka mokongo mpasi makolo kilo natuni ye objectif eza nini alobi non objectif ezalaki d'ici là atambolaka lisusu te soki akende na hôpital badéclare ka aza na problème ya makolo moyen atambola eza te et akoma inutile mpona mobali c'est que ba maladie bizarre maladie nyonso ebikaka na losambo ekobika na kisi ebikaka na nzela ya kobenga na démon soki ezali esprit evandi kati na nzoto ya moto ezwi forme ya maladie quant à l'homme ya koyeba na kocomprendre quel genre ya maladie oyo azali na yango ma comprendre yango c'est par la prière c'est ainsi que mwana nzambe ntango ozobela kowela kokende hôpital te wela kosambela nzambe wela kosambela na basali na nzambe parce que nzambe akorevele moni maladi soki bomengi motu na hôpital akokufa e soki bondimi bobangi na bino te basambeli motu mpe abiki na ye eza na bamaladi oyo bato bazokende nango na hôpital batamboli nango te moto azobika te baye kobima basambeli moto abiki parce que ezalaki maladi microbienne te ezalaki maladi spirituelle ezalaki maladi bizarre et na nzela ya prière nde ekobika. Ok, merci beaucoup papa Richard. Donc esengeli toyebaki bamalade mingi tobelaka eutaka mpe surtout bamalade oyo ezalaki okende na hôpital ozozwa traitement changement eza te soit ozoyoka bien te ozokende hôpital bazomona maladi te ezalaka demoniaka bamaladi genre wana c'est que kocontinue no kokende hôpital te yaya benga basali na nzambe batelema na mabondeli okoyeba na kobika ngai eyo AVC loboko elembi lokolo elembi mais lelo loboko na ngai yango ezosala ba mouvement pourquoi parce que nzambe na lola aza elongo na biso et euti na nzela ya obaminganga te non c'est Dieu lui-même et il est en train de se glorifier d'une manière ou d'une autre aussi manzana. Ok. Oh yo ezali normal te AVC oyo ebetaki yo. Te AVC ezalaki normal te. Awuti kobeta lisolo ya petite sœur oyo amonaki awa na vision balakisi ye. C'est dernièrement que nous avons découvert koyai aya na ndako na ngai nde afungola maintenant porte c'est que bandoki ya famille susu bandoki ya église ya quartier église ezali ba se coaliser maintenant nde ba attaquer ngai. Avec petite sœur, non? Petite sœur, non. Ok, c'est bon. Merci beaucoup, Papa Richard. Et comme nous avons fait face à la caméra,
exhortation et c'est émission na biso na bandeko bazolanda biso bakomi désespéré dans la poste ba délivrance, rien ne marche na santé na vie normale. Donc natikelo moment ya diloba et donc on a bandeko alanda bandeko nyonso o bozali kolanda ngai. Je sais que bana na nzambe boko sepela na ba émission mi balé tout tourner na sœur Charlène eza pona lokumu na biso te mais ezali pona ko témoigner o ezali grandeur ya nzambe oyo biso tondimeli mpe oyo azali kosalela biso. Mais nzambe wana azaka ka nzambe na ngai moko te, azali kaka nzambe ya sœur Charlène te, azali pe nzambe na yo parce qu'on ndimeli ye lokola nkolo mpe mobikisi. Place nyonso yo ozali kobanga bitumba ya satana te, kobanga bitumba ya famille te. Nzamba alobi ete l'homme aura pour ennemi les gens de sa maison. Na oti koloba okoya petite sœur yaki na ndako na ngai nde fongolaki porte na babitumba ebele. Mais quand nous gardons Dieu, quand nous sommes avec Dieu, Dieu nous protège et il finit par tout nous révéler. Il nous donne la victoire. Nous avons proclamé victoire pour nous. Place yozali na kombo na Yesu. Parce que nzamba lobi bakubundiso kasi bakoyeba na kolonga yote. Nazali ko proclamer ete échec ya Satan na Golgotha ezala partage ya banguna na yo. Kasi victoire ya Jésus-Christ à la croix et yeba na kozala partage na yo mwana na nzambe. Likolo ya maladie o ezali ko tungisa yo, maladie bizarre. Okei na hôpital ba minganga ba moni loko moko te. Ozo tambola partout. Omeli ba kisi ya lolenge nyonso. Changement exact. Tant aux Hollandais émission oyo, il y a une puissance qui descend sur toi. Et c'est la puissance et la guérison par la mort et la résurrection de Jésus-Christ. Et ça invisible, il y a moins d'empathie. Et ça couler dans tes veines pour ne pas couper sur guérison miracle. Yo zali ko sambela na ngai na tango oyo. Ko yeba na ko désespéré te. Musale zalité. Au perdre musala ozolo ka musala ezoyate ba problème kati na foyer bitumbe zali makasi boyokani ezali te entre moi sina mobali bana bazali na botosité ezali œuvre ya Satan. Mais par la puissance du nom de Jésus-Christ nazali ko proclamer paix durable, paix harmonie conjugale kati na foyer na bino azo ko pona mko na mukongo to bandi ko sambela ongle paternel lobino na mukongo na ye na chabana na ngawana seka boti sakaye mena bana ya bota kawana bavanda kaka na mukongo na ye. Vous comprenez? C'est que bana ce sont des esprits vandi se bango na mukongo mena depuis un temps ya ko ka mukongo pasi makolo kilo na tuni objectif ezanini alors non objectif ezala qui est d'ici là atambola ka lisusu te ce qui a kena hôpital ba déclarer que na problème ya makolo moya tambola ezate et à comme inutile pour na mobile c'est que ba maladie bizarre maladie nyonso ebika na losambo et ko bika na kisi ebika na nzela ya kodengana démon soki ezali esprit vandikati na nzoto ya mutu ezu forme ya maladie. Quant à l'homme ya koyeba na ko comprendre quel genre ya maladie o ya zali na yango mais comprendre yango c'est par la prière. C'est ainsi que moi nzambe tango zobela ko wela ko genda hôpital te wela ko sambela nzambe wela ko sambela na basali na nzambe parce que nzambe ko révéler moni maladie so ko mutu na hôpital akukufa et soki bondimi bobangi na binote basambeli mutu pe abiki na ye ezana ba maladie ba tozo kende na hôpital batambuli na mutu tozo bigate baye ko bima basambeli mutu abiki parce que ezalaki maladie microbienne te. Les maladies spirituelles, les maladies bizarres, et les ok, merci beaucoup, Papa Richard. Donc, essayez de malade mingi, tobe laka, et vous te rappelez, surtout pas malade, il y a aucun autre traitement, changement exact, soit aux autres bien aux autres qui n'ont pas besoin de maladie. C'est que, continuer à l'hôpital, benga basali na nzambe batelema na mabondeli okoyeba na kobika ngai yeyu AVC loboko lembi
lokolo elembi mais lelo loboko na ngai yango ezosala ba mouvement. Pourquoi? Parce que nzambe na lola aza elongo na biso et outi na nzela ya obaminganga te, non, c'est Dieu lui-même et il est en train de se glorifier d'une manière ou d'une autre aussi manzana. Ok. Oh ya yo ezali normal te AVC oyo ebetaki yo? Te AVC ezalaki normal te, awuti kobeta lisolo ya petite sœur oyo amonaki awa na vision balakisi ye. C'est dernièrement que nous avons découvert koyai aya na ndako na ngai nde afungola maintenant porte, c'est que bandoki ya famille misusu bandoki ya église ya quartier église ezali se coaliser maintenant nde baataka ngai. Avec petite sœur, non? Petite sœur, non. Ok, c'est bon. Merci beaucoup, Papa Richard. Et comme nous avons tiré face à la caméra, exhortation, et si c'est émission, nous avons désespéré, dans la poste à délivrance. Rien ne marche dans la santé, dans la vie normale. Donc, au moment il y a du loba. Et donc, on a bande je sais que bana nanzambe beaucoup sepela na ba émission mi balé tout tourner na sœur Charlène eza pona lokumu na biso te mais ali pona ko témoigner o ezali grandeur ya nzambe oyo biso tondimeli mpe oyo azali ko salela biso mais nzambe wana azaka ka nzambe na ngai mon côté azali ka nzambe ya sœur Charlène te azali pe nzambe na yo parce qu'on dimeli ye lokola nkolo mpe mubikisi. Place nyonso yo ozali kobanga bitumba ya satana te, kobanga bitumba ya famille te. Nzamba lobi ete l'homme aura pour ennemi les gens de sa maison. Na oti koloba okoya petite sœur yaki na ndako na ngai. Nde fongolaki porte na babitumba ebele. Mais quand nous gardons Dieu, quand nous sommes avec Dieu, Dieu nous protège et il finit par tout nous révéler. Il nous donne la victoire. Nous avons proclamé victoire pour nous. Place yozali na kombo na Yesu. Parce que nzamba lobi bakubundiso kasi bakoyeba na kolonga yote. Nazali ko proclamer ete échec ya Satan na Golgotha ezala partage ya banguna na yo. Kasi victoire ya Jésus-Christ à la croix et yeba na kozala partage na yo mwana na nzambe. Likolo ya maladie o ezali ko tungisa yo, maladie bizarre. Okei na hôpital baminganga bamoni loko moko te ozo tambola partout omeli bakisi ya lolenge nyonso changement ezate tango ozolanda émission oyo il y a une puissance qui descend sur toi et c'est la puissance ya guérison par la mort et la résurrection de Jésus-Christ et ça invisible ya mwana na mpate ezali ko couler dans tes veines pona koyeba na kopeso guérison miracle. Yo yozali ko sambela na ngai na tango oyo koyeba na ko désespérer te musala ezali te o perdre musala ozoluka musala ezoya te ba problème kati na foyer bitumba ezali makasi boyokani ezali te entre mwasi na mobali bana bazali na botosité ezali œuvre ya Satan mais par la puissance du nom de Jésus-Christ nazali ko proclamer paix durable, paix harmonie conjugale kati na foyer na bino.